shalom. Manuswalandi, shalom. Tu es le sepa na bino. Na banzi, bobungi bisote dans l'émission na bino liboto bolingeke mingi. Biso ba serviteur na bino. Ba to sala ke bio bini bo sepeleke. Dans l'émission liboto toye oto ya ko tia mwa ba ko bombiseke. Ba pe déjà na mabota na biso. Bon mais ça une équipe na sali complète ndenge bolingeke. Ndenge bo sepeleke. Tuzaka kana machata kapinga wa mikolo nyonso machata kapinga. Papa. Merci mokolo malamu. Mokolo malamu. Merci papa. Pona balandi pe pona biso. Ovandi malamu. Naza bien. Ah. Bana balandi mama chata kapinga yoyo. Mama chata kapinga akobungekete, akobungekete. Tozana kati ya elanga. Aliawa. Ah. Alie mokote. Twana ba mama boye beke wana. Ba mama boye ngana linko presenter ke bangote. Moko bamilo beleke. Yes. Maman Micheline Boki, Natonde Botoni. Natonde Botondi papa Gilbert, Natonde Botondi maman Chantal. Merci maman Micheline. Mboti na bandeko nyonso na plateau awa. Mboti na bandeko nyonso partout bozolanda biso topesi bino mbote. Ngolu ya Nzambe etelemisi bino na biso elongo. Shalom shalom mbote na bino comme d'hab. Scotché, bozala prête, boza pété donc tozana bino elongo. Bon. Bazala bango elongo. Comme d'hab. Oko yokeke moi français. Vocabulaire wana boko yokeke yango. Comme d'hab eleko bo mo mesano. Bo vwandeke bo bujekete. Donc akati yango d'habitude d'hab. Biyano eko yaka. Mama Loni Modiaka. Natonde Botoni. Papa Gilbert. Mbote belé, mbote maman Chantal. Merci maman. Bande konanga plateau vraiment mbote belé. Na bino pe bozota la biso bozala na posa bo mona ka biso pe boyo ka biso pe to yo ka bino lelo toye. Bon. Toye na rendez-vous to solola. Voilà. Toye na rendez-vous to solola. Toko solola na bino na biso na plateau parce que ko benge ki ali mais femme cadre ali. Maman Karine Kisako. Moi, c'est ingénieur. Merci, Papa Gilbert. Merci, Maman Chantal. Merci, Bandekona Stoza, Bangwe, na plateau Longo. Na balandi na biso nyonso, en tout cas, un bon dimanche. Émission na bino bolinga kalibota. Émission oyo basi bazo c'est défoulé quoi. Donc de partout vous êtes, soyez connectés. Surtout ne zappez pas. Surtout ne zappez pas. Wana bako kibiseke bino na femme cadre. Surtout ne zappez pas. Elinko lobeke bolongo ketena etando ya biso ya TV. Bama bali bango moko te mama Chantal Kapinga. Bako ki ozala bango te, eza émission libota. Po papa na ba mama. Papa Tony mwana bato, na Tony Botoni. Merci beaucoup Papa Gilbert. Bon dimanche. Merci. Bon dimanche Sabino. Excusez. Et surtout bon dimanche à la Nyonso. Pour bazo la tabiso ce dimanche. À l'école se poser la balle. Poser la kinko. Poser la. On a Brazzaville partout. Zamba pambole bino. Bon dimanche à vous tous. Wana zali malobe ya mwana batu. Papa Tony. Papa Tony. On peut ces solutions. On peut solution hein. La kaye moko talaka na moi monine batambole kene mikolo nyonso. Ex Papa Sango. Papa ex Sango. Bakolo baki ex Papa Sango. Papa na tolo bafuta tanto yingi mutini. Muluke mbote na beno nyonso ke landa betu na ba salon na beno surtout. Eke mingi na extérieur na intérieur ya pays, même pesa beno mbote. Yoke kaka munu ya beke mona kaka. Même na kisalo baina keke yula, les gens qui demandent c'est toujours moi. L'homme doit avoir plusieurs casquettes. Mbote na bino nyonso, merci beaucoup. Merci beaucoup na papa Anatole mafuta tantu. Ben me wampira me tuba bo vanda bo tina fe yage kayandi. Atanza ngeme mona yandi. Eko paka ye ashishanje mama. Eko paka ye papa Anatole tantu. Ye kaka ye wana. Ah, ye kaka ye. Ya solo maman Chantal Kapinga. Papa Gilbert. Émission na biso dali très suivi. Ya makasi. Toko zweke ba remarque mingi pa ko balandi. Papa Gilbert boni moi kapilisi ya kokata neke. Oh ezo kata basinga. Basinga ekoka émission ekokata te ndeko na ngai. Vraiment merci mingi toko senga no bolimbisi mingi.
oyebi ezali technique eza bacaprice nango bacaprice mwa bakokosa mike mais toali nde kobundanaka nde mpo tobongiseke bango yango wana tokolukekeke te tozala na basponsor sponsor toza na besoin na bino parce que tolingi tobongisa lisu parce que bala na biso bakoluka keke te émission ezalaka be kitoko en tout cas bolimiseke biso porte eza polele prix ya famille tokoyokana masolo ekende malamu et puis na ine beti sete na bandeko na biso bakobengeke parce que tofungoleke lokolo na biso obengeke olobeke juste le message ezali essentiel de façon que pour permettre biso parce que tango na biso toyanolake mama oyebi bafemme kaze bakolobeke ni falasa ye kopendeke molai mais soki opesi mwa message na mokuse eola malamu mama Chantal Kapinga Gilbert nayebi te mama moko apeseke abengeki mokwana na bino en tout cas émission libota ali émission moko ali ya kitoko alanda yango mingi message wana ezali nini mama Chantal balati baza ebele naluka yango mpo telefone mpe eza na makambo nango bamessage eza mingi balandi na biso nzambe azala na bino azala mpe na biso mosala ekende ka liboso mpo ezokende oyo naza na message ya mama na biso moko boya komaki awa mama wana aza molandi mingi ya émission libota alobi bamama na bapapa bolanda ngai alobi bonsoir libota bapapa na bamama boyambi bonsoir apesi biso bonsoir abi kombo na ye ser tititi jika vraiment baconseil na ngai epa na bino baconseil na ngai epa na bino nyonso ekomisa ngai mwasi donc azosenga baconseil topesaka ye ekomisa ye mwasi ya libala ya solo donc akomi ngai do soki asalaki erreur donc ekomisi ye mwasi ya libala ya solo donc azalaki moto ya boye na boye émission ya libota esalisi ye donc ebele na makambo na biso ebele na ndaku koyeba te abandaki koyeba te azalaki moto ya kotengama mais libota esungi ye bizaleli na ye change akomi mwasi malamu na mobali nepe abengaki eza kaka mwasi te bango baya mama oyoki certiti papa bide aoyaka na bike nzambe apambola yo lokola mateya oyo echange yo oza mwasi esuki wana te mpo ekokoba kaka na papa nzambe apambola bino libala na bino ekende liboso mama Chantal soki na comprendre malamu mama titi akopeseke melesi mpona émission libota ekobongiseleke ye makambo ebongisi makambo mpo azalaki na bambeba ye na papa mais à travers émission ya libota libala na bango ekomi malamu kimia mpe ekoti esengo ezobakisamaka kaka voilà napesi yo maloba mama titi en tout cas okomonoko bandeko na yo na plateau bakobeteke maboko ya lisinya esengo bango mpe bakozongiseleka melesi parce que okolandeka émission na biso okozwaka batoli émission na biso ele émission oyo ekobongiseke mabala yo mama yo papa ovandeke ndenge bauti koloba na femme kaza alobi en tout cas bozape te bozaleka wana mama Chantal Kapinga papa Gilbert toalaki na mutuna oyo ya mama auto kutuna biso na mission auti koleka mama nabosani kombo mama wana te mama Bertine nakokobosana kombo na ye te mpo aza molandi na biso ya mikolo nyonso me mikolo wana alobelaki mpe likambo na ye mama Bertine topesi bambote esika ozali mama ozozwa biyano na bandeko baza wana mama Bertine ozala vraiment na motema kokita biyano ali awa na bandeko ba na plateau awa mama Bertine akotuneke boye mama Chantal est-ce que soumission ekomaka ere moko boye lokola humiliation question na mpe eza makambo alobi te ke soumission eza nde mwana humilité alobi mpona nini soumission ekomaka lokola humiliation nayebi te soki okobanda ngai en tout cas question eza ya ngai bato akorépondre baza wana nakobanda namoni na banda yango na bamama to bapapa te mama bamama naomona bapapa mpo bapapa nde baza bakolo makambo mpo mama aleli te atuni biso totuna bapapa totuna bapapa baloba est-ce que soumission ezali humiliation papa mais mama Chantal Kapinga papa mama Bertine namoni alini mwa difficulté mpona
ya amiki tiseke na ye dans la femme soumise azi femme soumise mais nayebi te parce que biso topeseke biyano te biyano yalaka nde ya balani na biso nde topeseke biyano yango nalingi mutuna wana totuna bapapa mpe tokende pa bamama bapapa bapapa mpo bango nde baonyokola mama Bertine bapapa papa mafuta Maman Chantal, papa coach. omoni ki asimbeli yango na papier akotaki na kati ya dictionnaire papa Anatole Papa coach. soumission Oui. est-ce que ere moko ekokomeke lokola humiliation ou bien ezali nini Soumission ezali différente ya humiliation. La humiliation eza ba sorte ebele mais awa tokende na mariage po temps eza te. Humiliation ya nation ezali. Par exemple, vous voyez l'histoire ya Israël. Goliath. papa toza na humiliation ya libala pardon longo na Israël na Goliath OK. Soumission ezali différente na humiliation na humiliation. Mais ezala ba mot mususu ya humiliation na ba synonyme nango ezo se ressembler na soumission. Na ko définir humiliation boye. C'est l'ensemble des comportements abusifs, intolérables, prolongés et répétés à l'égard d'une personne précise, faisant cette personne perdant totalement l'estime de soi. L'estime de soi est anime. l'estime de soi ilingi koloba ke OK. Oui. azate Alors, la personne devient comme une prisonnière. Ce qui est à moi aussi, Azan est en prison. Et aboutissant na nini? Na cupidité, na honte, na angoisse, na peur, na menace. Donc, wana moi, humiliation oui, humiliation. Donc, moi, si vous voulez vivre dans humiliation, les alcool vivre dans boloko. Pour biloko nenyo c'est aux limité. voilà merci bongo aza moto lokola kangami lokola kangami aza na ndako ne mais aza lokola kangama na kasho. Na prison ya solo mama Chantal Kapinga papa natuneke mwana bato tuna mwana bato aza owa wana kolobeki oyo ye muluki mbongo papa Tony soumission ezali humiliation tozolobela likambo mabala aya mama ozolanda biso ndeko ozolanda biso na création bayebisi mobali Adam linga mwasi na oyo bayebisa biso yango wana tolinga bino alléluia amen alors bayebisi basi la soumission eza boloko te soumission eza pe punition te basengi yo kaka ke o reconnaître mobali na yo ngai kwa mambo ngam na balaki yo pesanga respect autorité naza autorité na yo yo zala na se na nga obéir otosaka ngai point barre. Combien de femmes lelo na mabala na bango bazo tosembe na bango mobali no apesi lo ligne de conduite kokendaka pa na bino te non yo ozoyoka te ozokendaka kaka ozoboyikote donc ozoboya kutu makama tikelanga makelele wana nakeno pa mama donc wana aza na soumission te alors humiliation ndeko apesi déjà humiliation mpo na ngai définition nakobakisa eloko moko eloko eswaka ezozangisa motu kimia bomoto na ye kwa valeur na ye ezolongola capacité valeur na yo kwa olobi nini mama Mishka napesa maloba oyo longola au fait humiliation c'est comme si yo moto oza na balongolo ki bomoto on te chosifie quoi comme si lokwa mwa eloko moko boye donc wana humiliation alors soumission tozoyandola na mama na biso ayoka esika afandi lelo azolanda libota aloba penda bamama na bapapa na ngai ya mama Bertine ezala ndenge est-ce que soumission ezali humiliation parce que soki na nini momoni ne mama Chantal alobi
aza femme soumise. Femme soumise. Mais elle moko boye mama Chantal. Lolenge mobali aza komemele ye kokomiseke lokole ko moi humiliation. Mais lokwa aza femme soumise atosaka na ye kaka mais humiliation ezobakisama elaki ekokai na soumission. Bon, on a oyebisa mama boye mama na biso place olanda biso soumission eza humiliation te. Parce que ce qui te lobby n'a comme le quoi papa mafuta. C'est aux hommes qui na mikanda na Bible. Na Éphésiens je crois. Ba lobby femmes soyez soumises. En retour mari aimez vos femmes. Est-ce que Bible le va dire que mari humiliez vos femmes? Non, puisque nous tous nous sommes basés dans na mukanda wana. Na base que maman nangai soumission eza malamu. Mais ce que bon wami humiliation wana ekomi mabe. Je profite pour la Colomba. Maman le cola lobby c'est qui n'a papa zalaka. Papa, moi si tu as une soumission envers yo, qu'on profiter te au komisango humiliation. Tomi tia na place va ninga biso so toza na mitema. Moi si tu as na soumission envers yo. Par contre, zala mobali ni sengo. Combien de fois si bazabe poli papa? Hein au lobby na quitte là longwa kuna. On a mis sur bas. Ba titre, alamba kuna. Mais yo lui o aza soumis et pas na yo bandi ko comme c'est ko humilier non là ça ne va pas. Par contre soumission on a profité na ngo bopi kama lamu na libala na bino et ko profiter na soumission on va ko humilier comme ko le moi c'est pas ko baluka a humilier pour libota na bino e baby pour ça pe muto za ko encaisser et ko tonda pe ko e ko ça la bombe et ça la kitoko côté. Moi je pense que c'est un peu ça. Merci maman. Namoni akoti pe na Bible, moni ke sali malamu po jamais toki ko tikaka Bible po yango ndezali ebandela makambo nyonso. Donc moi ça za soumise mobala lingaye po soumission wana pena de bots ya bolingo malamu. Maman cadre na yena ne pas na yo. Na yebi ba français ko bima me pesa maman Bertine maloba bien. Po s'écaper. Merci beaucoup, maman Chantal. Merci, papa Gilbert. Maman Bertine, et Siko Zali, Nzamba Pambolayo. Tout ce que la préoccupation, parce que si nous maman Chantal n'a pas problème, déjà, tu as parce que vous savez, moi, c'est supporter la humiliation. Tu as un esprit à commencement. Maman Mishka Lobi, na papa Tony. Qui est cette femme-là, Oyo, Babi Azala soumise? Parce que ordre impératif est chez les hommes, aimez vos femmes. Impératif, ayez pas bassi, soyez soumises. Maintenant, tout le monde a dit que non soumission et autres tambola de père d'amour. Donc pour moi, ça n'engage que moi, en tant que femme cadre. Cette femme-là qui sera soumise, soka kuti bolingo, na kati ya libala, ba forcer moi si on a dit que non, zala soumise et pas mon bail. Parce que soumission, c'est vivre sous l'autorité de l'homme. Dans mon bali, en tant que chef ndenge papa Tony Otoloba aye kwa mambo. Donc ngana sa autorité na. Mais ce qui papa Tony a pesinga bolingo nyonso, asenga soumission te maman Chantal. Et par contre humiliation, ils ont deux concepts différents. Lelo to ça la constat wana plutôt basi o baza soumise. Bazoko ya kaka na piège ya humiliation parce que mibali ba komi ko profiter ba komi ko sala ngo lokola élément ya chantage. Donc moi si oza soumise et pas mon bali abandi ko humilier devant les enfants, devant les quartiers, devant les amis, les voisins et tout. Or basi ya lelo a commencé la ka système ya accalmie. Abi to vivre ka na calmie. Donc azomona ke humiliation na talibana. Atali pe na ndaku na famille na ozonga pe wapi donc a sali un semblant ya paix. Donc à moni que non ba guerre ba tension donc nako ba nini ba arme nyonso ya humiliation mo ba la paix ça déjà comme ça est forte. Argent matoy a boucha abina vandaka pour mes enfants. Na vandaka parce que je n'ai nulle part où aller, na vandaka parce que j'ai déjà atteint l'âge au mobile musu amour nanga été hors dans l'amour et ça ba puce oyo ils ont rangé amour ils ont rangé mariage. Papa Gilbert, papa. Nazana likamna femme cadre, ba français na eleki makasi. Pour maman Bertine na lobby esengeli ayoka makambo malamu po esungaye. Kwa misi terme moko akalmi. Déjà batinga message akalmi eza nini? Eza ko calmer to eloko nini maman cadre expliquer biso to sosolango malamu to koma yango po makanise fanda nanu mama.
Maman Chantal a calmé nde na ote kolobana ezaka juste ba semblant de paix. Donc moi ça bina tchana c'est parce que aso na lobby bi botu e ko kitela ngai ko même moi na koma botu na maman au fait c'est quoi cette bouffissure on zo ande ali kofi. Donc maman ba ya kanisa ke aza muninga mobala ningisi e botu. Makambo oyo ndo lobby de celle qui est sur mon bail. Malgré makambo nyonso maman tchaka na c'est. Ça s'arrange pas avec les coups quand même. Non mais il y a des hommes oyo ba supporta kamini wana te. Alors moi si on a comment komona omoni plus loin omoni eloko moi si mususu auti obetela nga lisolo maman Chantal abi ye mobali akoma ko humilier ko tike même na slip pamba na quartier. Hein maman Chantal. Cette femme mais maman. Mais moi la histoire mususu. Au moins la femme n'aime tabandaki et que elle a mal géré la chose. Il s'éclatait quoi. Voilà. Une partie si réellement je suis une partie de vous. Pourquoi ko humilier nga na slip pamba maman ni te non humiliation ni za yo. Mais là tu n'as pas question moko kasi. Na mituna. Otuni question ana. Ngasiko nazongisa lo yango mobile nazongi retard yango wana par exemple mobile nazongi retard nga nazongi retard une heure soki ndenge nini outaki wapi bango bazala bon oliano na peso bonsoir rien outaki nanu wapi maintenant nazana na chaleur wana esika na outaki nanu nakimaki bambangu na utaki soki ndenge nini na mrate soki ya nini mais tangu na ye na uti inerte lakini bambangu me na boyi bakanga na nzela mpo na yangi na nini te bref voilà naoki ma couvre-feu tangu na komi mama réponse na ye déjà réponse na ye moko déjà eza nini kandi alala nanda kunanga nankate bat mafanda la mais après au bakisi susu insulte likolo wana mwana lobango ezate za kilo makasi mwana lobango ezate au bakisi susu insulte likolo ya ebela maloba nyonso l'homme il reconnaît que nasali ma belle fait ya kozonga 1 heure wana na avisaki mwasi na ngate après yosuko ka même mwasi au bakisi insulte l'homme onsani il y a mibali mususu ayoki humiliation il y a la mibali mususu ba supporta ba humiliation et humiliation mususu zani papa Gilbert tokeka na voler oyo pour lelo yango ezo sala papa na linyo bombango c'est important papa Gilbert une minute pardon seconde acheter s'il vous plaît s'il vous plaît toti kala na concept ya maman c'est une femme qui sait plus oui voilà azwa solution merci maman lelo boko pardon moi ça za soumise kwa mobali pour déjà soumission wana ebombi makambo nyonso na kati et englobé pardon maman Chantal papa bamemeke biso na boy bamemeke biso te maloba eze pa mama malo te kitsa na bato ana parlement mais kitsa na pardon tozwa maloba mama Modiaka en tout cas maman ekozala esengo mama Bertine azwa vraiment eyano ya mama ya 47 ans oyo asali expérience kati na libala donc oyebisa ye mpo bango baya bilenge lokola ye yanola ye namoni opemi makasi mama esali yo pasi répondre mama Bertine mama Bertine longonya nano merci parce que olingi okabola problème na yo c'est que olingi likambo yango esila ozwa mwa kimia soki ogarde yango na motema ekosenfonce ezala susu bien te ntango mosusu okoki eluka makambo mosusu ebelebele ngai nalingi nayebisa mama Bertine boye oza na yo bien éduqué donc éducation na yo ya malamu nde ezosala ke mobali amonela yo ngai na comprendre te tato oyo ozwi mwasi aza soumise ebele ya basi bazoyengayenga awa bamibali bazoboyaka bango mpo monoko nano ayebi ata korespecte famille ya mobali te ayebi korespecte mobali ye moko lokola chef te mais yo moins mama Bertine azomona lokola chef na ye aza très soumise nyonso yo koyebisa ye azosala yango pourquoi kohumilie moninga ntina ndenge wana epuis kobosana te bosi boboti boza na bana bino nde baresponsable bino nde bozopesa éducation bana na bino bakozala na éducation nini est ce que bozopesa bango posa ya libala nde baza wana mwana mobali akokoka kobala te aotalaka bi
nakokende kobala mwasi mpo nabanda azala lokola mama na nga ntango mosusu ya mwasi mpe abi nakende kobala mobali oyo motema mabe lokola papa na biso mpo sikoyo abanda konyokola nga azala kohumilie nga tout le temps kotikaka nga bolumbu liboso ya bato kogangela nga kofinga nga azomona ata valeur na nga te papa vraiment tala nano oso obali mwasi yo zwa nano kota mpe nano na ezaleli ya mwasi na yo kota nano bosolo moi je crois bien que dialogue eza te ndenge baza wana donc ye ayaka kaka kokwesa mama mpe aza koankese mama aza koankese mais mpona bana kosala ndenge nini nabatela kaka bana yango wana soumission wana ezokendeke kaka boye papa vraiment zonga nsima nano koma moto eza bien te biloko oyo ozosala biloko ozosala eza bien te mokomosi yo mpe kosutuka bozwi mpe mwa mbata nelongi epuis okomprendre te yango wana ndenge kopesa yo mpenza liboma ozwi mwasi ya boye okumisa nzambe te baza ebele te vraiment papa na ngai merci mama comme cadre na mokuse moi je dirais peut-être bandeko mosusu mpe baolanda biso baza na problème lokola mama Bertine en tant que munganga papa zoyeba te na etani na omema mama lobi oyebi mwasi à force souvent basi bankesa biloko ya de nature baloba te maman Chantal baza renfermé donc elle fait qu'encaisser nde maman Léonie auti oloba et à la longue ba développaka ba pathologie psychosomatique donc mwasi wana otala gastrite ezanga te tension ekozanga te diabète ezanga donc nyonso ekoma voilà akoma caserne ya ba pathologie et mobali wana oyebi ku te ke no yom tozotiena na beta na lelo ordonnance esombi kisibo tant que maladie esili lobe comme si kuna nzonga eza ba comportement no ba papa esika bozali avec beaucoup de respect que je vous dois to mekana ou bien bon mekana kotala ba titi na bino envers ba maman parce que tozaka une partie de vous en tout cas papa Tony maloba mukuse kaka makamo mama la ligue des femmes bakotela kanga mabasi nation ngope ya ligue na biso pe ikoto ya biso mibali eza mibali mususu lelo moi ça ozo sala koleka yo ndeko nango zolanda ngo za mosala te mais ta femme azosala akatelo lingala nikelanga baba oyo salelanga boy zongelanga boy ndeko nanga non mais il y a moins des humiliations il y a mibali oui il y a humiliation kota mibali siko quand il y a kota mibali mais oui peut-être les autres tu grâce ndeko moi si maman Bertine c'est que tu as inversé ma rôle maman Bertine a des opportunités on est à kokomela biso mais nazolo bala oyo na opesa conseil baba ndeko nyonso abasi bazolanda nga o basala ka mibali na bango lotindo kani oyo badosi bacha na se boye ba valeur ya mibali na bino boye ba valeur ya mibali na bino ozala bien merci papa sango na machisa humiliation eza mabe makasi ponga na mona conséquence ya humiliation mama azalaki koankese lokola serikali na lobi papa beli oyebi maladi ya bapapa mingi papa beli eza na maladi mosusu bana bakotaka te na chambre mais père wana bavanjaki ye nazoyebisa na ntango apasi papa mama ndenge akomi banda lelo banda korespecte mama zongisa bimisa ye na kati ya prison wana oui mama bimisa ye na kati ya prison nga naza ndeko no papa nazoloba naza mobali soki mama avange bazalaka ntango tokóma na faiblesse bobetele maboko na faiblesse eloko moko bana bakokota kuna te bana bakokima bana basi basebikala na mama baforme groupe papa yo na mbeto hôpital oza boye mais baye na nini mikanda ya nini ya lupangu ke signé toteka lupangu papa ekomimona luka korepare lokolo okotisa conflit na mama nazosenga na mokolo na lelo soki ozolanda na mama place wana senga mama pardon orepare ozongela bolingo na bino ya kala papa soki mama azokanela yo revanche okondimela ngai en tout cas merci papa sango mama Bertine esika ozali ozwi eya na papa na question na yo oyo pozaki en tout cas mama Chantal Kapinga nakoki kobakisa mpe nakoki mpe kobakisa ya mingi te mpo mama Bertine asa zwi mabiyano na ye kasi na mokuse nakoyesa mama Bertine boye soumission na yo wana ekobotela yo bafruit ya malamu kochange na yo te ndenge bamama balobi
changer na yo te zala kaka mwasi oyo abengi femme soumise papa akoba kaka na kosopaka mapamboli mpe bolingo na ye soumission na yango ekosala ke papa protege yo ozala mpe na kimia na kati ya foyer na yo bana mpe bazala ndakisa mama akochange te yano na biso eza boye suka kaka na position wana soumission ekola susu makasi na façon ozotambolela nango papa akochange ozobuka ye ozotia makala moto ye azoluka abebisa réputation na yo asambwisa ko na miso me yo ozaka mwasa botosi antuka tikalaka na linie wana yango na bible esengi biso basi me papa bolingo ekozonga mpo soko akanisi ndenge bobandaka ozalaki mama Bertine okomi lelo te ozalaki nano na bana te mwasi kitoko me ezaka mopepe yaka kobangano te wa molongi okosepela. Avant de maloba 30 secondes. Merci papa Gilbert pour la parole. Maman Bertine. Maman Bertine. Maman Bertine. Naza moi aussi à Bertin Boki. En fait tu es l'homme de mon mari. Place aux Alaina Lobano Boye. Ceux qui ont plus beaucoup. Ils sont tous des tournois tous sungayo. On met un peu n'habité hein. On met un peu quand on a détail humiliation. Beaucoup de forme de humiliation. Humiliation na kati ya oui cru à binomi balai. Humiliation devant les enfants. Humiliation devant les voisins, la famille. C'est quelle sorte d'humiliation on y subir maman. Pour bien sortir de la position ni to tu aider yo. Voilà. Merci. Prêtre koyamba yo pe. Ya kosola na. Ceux qui esali boto tindi ki on a bizalé dans wana de. Cadre koyamba ezali. Ezali nango. Pesa ina na adresse sika zali akoma. Ai maman okomika 8e riz. Na limité. Soko e 12h. Humiliation wana au détail na papa Gilbert na maman Chantal. Bako orienté na ba maman moko ba kopesa yo. Omoni ke solution go yaka. Papa komona ke tango zo humilier, ya kutani ne loko ba kopesa yo. Makambo ko changer. Tozana ba exemple belé ya bien makasi. Humiliation wana pe kotindika bango tibaya bango. Voilà, peut-être que papa aya boya bien. En tout cas, merci na 8e mairie précisément ko akole quelque place nini 8e na 8e mairie. Akote ka 8e na ministère amène de lobby. Ah, aya na ministère amène beaucoup talaka mardi. Mardi maman baza mardi. Na l'école bizali ya mwasi à partir de 12h. Ba maman bazala déjà disposer na po bazala na disposition ko yamba ba maman o bazala ba problème neti ya yo wana lobby. Ba ko yamba yo so pe l'équipe makasi ba sela nzambe bata. So pe l'équipe ba sela nzambe coach ye moko le grand professeur azali. Akoyamba yo po zibiano en tout cas merci maman. C'est la biso ba o ya goto so ko encourager kabino boya bozala enfermé te o ku fotiki bana. Merci maman Bertine. Merci maman ya ndoi na wa lobby. Zane sengo. Sepela pozibiyano na yo. Papa Gilbert maman Chantal Kapinga. Oko yoke koloba mwasi ya kobandeke na mbana ya le avocat alobeke ko. Papa na ngai mobali ya maman Bertine. Vous zo comprendre te? Maman Bertine ali lokola une partie ya zoto na yo. Ali ko humilier ningini. Bien si to tu ko zo moi président pas ma michena ko biseke biso. O préciser que biso humiliation e ko utoko côté nini. Ko englober ngo kaka. Parce que au pesa ngo va ma wa englober kaka. Mais wana peki biso to pesa biano. Yango mo lelo to ko pesa kaka biano na bala na biso. Papa na ngai mobala ma Bertine. O ko humilier ke pour ni wana dali partenaire na yo. Premier ministre de la société o yende ma Bertine. Voilà. Omoni na ndenga libota na ndenga famille papa ko landeke comportement bato musu bokende ko vwande kene bango na sans été we emilia ka mama na yo mwasi na soka na esengo zali pe lipamboli pona yo mwasi ko silikeke e ali malamu te il faut opese que mwasi na esengo tango ko leleka ke humiliation ako se soumettre ko humilier ye ali ko sala kaka makambu mais moto ne ko sebekta ta ka parce que azali mwasi moko azali ngisubi aza mwasi asumisa po ezali na basi musumbeza otie makofi bino so bopota malibanda mais yazo luka solution oui ya luki solution maman Bertine wa mwasi malamu matondi mingi ndenge vraiment opesi biso préoccupation na yo to sepeli mingi mais au préciser biso na compartiment o humiliation et kubutoko maman Chantal Kapinga papa avant to fongola
téléphone na biso mituna ali mituna esili te ezali eyaki ebele ba sms bazokomaka papa mutuna ezali papa oyo motuna oyo papa na biso akomi awa aza mpe kaka papa ya amen abandaki na français je suis papa Jacques Mahema du ministère amen que faire mpona mwasi oyo obali depuis 12 ans mais aza kaka na comportement ya kibebe mais nyonso eza bien kosilika pamba nasala nini boki motuna mbokese papa na biso donc papa Jacques Muyema ya ministère amen ya lobi boy abali ne mwasi basali na 12 ans mais mwasi azaka na comportement ki bébé c'est-à-dire asilikaka mais abeti sete ke mwasi yango na makambo nyonso ane kitoko na nyonso mais eloko ka comportement kaka ya bakanda nde leki bamama bapapa napesi bino maloba boya nanga papa Jacques ya Muyema po fois sepela amona pe ke oui maloba bolobeli ye maman a changé et puis bah déjà 12 ans déjà 12 ans na bana baza na kati mais maman aza kaka na ba mo ba kosilika nde défaut na ye wana toza mibali hein na kotuna na une question est-ce que papa a accompli sa devoir na ye basi basilika mingi soka mwenye bamususu asenga yo kabelo asenga yo hotel yo zo répondre te ako présenter bilo kolia makamu nyonso mais ako makanda papa opimela ki ye o satisfaire quand même ba besoin na nyonso so ko satisfaire ba besoin na nyonso na mona tina kanda ya pana toza na libota mususu ya likambo ya suku kuna bon wana totango nono entre parenthèse bon soki likambo suku koloba soki mbala mususu bon pesa munguso bana to nazokende koti nanga nazokende de deux kosilika eza malamu te na bachrétien parmi ba 9 fruits ya Saint-Esprit colère ekimisa ya Saint-Esprit soki oza mwasi ya kanda na ndako mais foyer no ozala bien te pour koaffecte même na bana soki papa ye bazomona imera mabe papa bima obandi koloba na nsima mama éducation en tout cas na kosepela ozongisa motema na nsima na sens nini banda sikoyo kosowana papa très bien en principe c'était place obetaki mala mususu akomplisa yango te oyebi mpe pasi ekomi mingi mamusu mpe eloko wana osenga ye eza eloko ya motuya donc yango fasila mobali papa jibe omina papa nzambe eloko moko kaka na sepe na kati ya papa na to ndenge alobi ke kanda ekimisaka molimo mosala donc esengeli azalaka mwasi ya esengo mpo deja papa sa akumisi ye soki ozopesa mpe esengo papa akobanda kokanisaka banyongo wana ye bamosusu osombelanga eloko tele jour akozomoni baku mamosusu akosatisfaire mama nani mama mishka pardon oyebisanga papa na biso alingi azwa yango mpo mwasi naza na eka bebe 12 ans ya libala yadiso akomi na age nime na mariage basali 12 ans sikoyo ye azozwaka bizela babebe wana loka babebe oyo aboti merci maman Chantal 12 ans à libala bosali akomi na ménopause te puisqu'on dit souvent que ménopause c'est comme ça moi si nervosité na batan moko boye est-ce que depuis tout ce temps moi si on azalaka na kanda papa ou soit ebandi na temps moko boye alobi 12 ans nyonso azalaka oyo baza na silikaka kaka or soki tozongi na mokanda esantu derrière chaque acte il y a un esprit c'est kaza na esprit moko boye eza malamu te papa esprit ya kanda molimo akanda na peut-être ezotindika ye libala lokola ezalaka toujours combattu par le diable bapesaki ekanda mpo papa asilika alobaka mpe longwa kuna kende nano epa bino mokolo 6 akanda oya ça peut être possible eloko wana oloba na papa azala kaka na patience mpo 12 ans eza kwanga na lipa te 12 ans eza ebele opatientaka ye kaka olandelaka malamu eske oza na eloko moko boye fo osala ozosala te ezokomisa ye nervosité wana papa yo moko mpe mitala nini akosilika mpo nga namoni te mwasi ovandi kaka bobu ovimbi tosilika mwa biloko ya mike ntango mosusu mwa bajeteme eza te ntango mosusu mwa eloko ya moke okokisaki te na bacaprice ya biso basi naturellement nakovimba na nga banda babalani mwana kuta liboso aza te là en tout cas il faut asolola bien na mama merci mama Karine namoni opemi ekoti yo
O répondre nanu. Papa na biso. Alinga zona ya na femme cadre te. 12 ans moi ça n'est qu'un bébé. Siko bana oboto obenga bango banani. Po bizeli wana ya bana comme pas na o mama. Papa zolela mingi. Merci beaucoup maman Chantal. Longo nyapona papa na biso au moins lui azwa ki temps ya observation. Azape na posa que libota yo apporter remède na problème ou ezo tala moi sina 12 ans c'est pas peu de choses né maman Mishka utuko loba. Mais il reste à savoir ndenge maman Mishka il y a beaucoup plus na côté na domaine spirituel. Ngana ozonga na domaine psychologique. Papa azwa temps ya koyeba kanda ya moi sina intervenir quand. Parce que maman Chantal n'oublions pas que non moi si o ya koli na ba blessure intérieure azakanelo comme dans arme défensive naïe a beaucoup plus colère a s'exprimera beaucoup plus na kanda moi si oya koli na confiance té donc ba meta qui est en confiance té dans environnement oyo soit bandé ko c'est toujours talayo ozaki to côté talayo donc eloko nyoso mabe ko sama na ndaku c'est elle eloko bungi yende moyibi oh toilette lumbi solo kuna le kaka le plus ya solo wana c'est elle. Donc nyoso ya mabe alors moi si wana akola na frustration ayebe abali ayekuta su mobali azo bimisa quelques comportements o yakuta na ndako pona ye abi non pour que na bimisa babilo musu na zana ngote il serait mieux que na zwaka ba garde fou na nga na kanda. Alors excusez-moi papa ayebaka à quand intervient la colère de sa femme. Alors papa azala lokola remède ya moi sinaye omoni bakanda musuta ngoya ka débat moko boyebi ke non moi sinanga za impulsive débat na kende bobia terme mo so na bimisi muninga separa na ngote vite et ko kuto pe loko te longola ope bokimobalité te papa so ko moni ka bandi ko silika ra domoni yo omoni yo lingo silika yo zala kaka bongo omoni plus bazo rappeler loko wana avec le temps et chez ceux qui te ba blessure intérieure et ça peut héréditaire quoi kumisi alobi aza mwasi malamu na makambo vraiment c'est un papa kaka loko wana kaka donc c'est indépendamment ya volonté ya mwasi et mwasi wana lelo so ka tali comportement ne bandi ko se reproduire na mwana loba oeza ngai et bando sala et passe donc c'est ça aussi mobali na ye lokola la seule observation c'est à l'homme de l'aider aussi si c'est spirituellement après quoi ya l'homme a dû supporter pendant 12 ans na peso déjà maloba c'est pas 12 jours hein voilà un peu 12 ans à supporter à moi c'est mon caca parce qu'il y a de l'amour papa Tony ata ayena démarche à malam à supporter mais on a mal le bien est-ce que au satisfaire la besoin là imagine un peu la femme a couché peut-être dans le ballon moi sur la violet par exemple éviter la séparation sur la police c'est ça les blessures intérieures bah violet par exemple pas membre moi moi la famille n'a pas et que à l'obati bon encore là il faut qu'on a que mibali bazala ka mibali bazala tout c'est dans la tête alors balancer na ndeko na ngana il y a deux choses yonde olakisa ye meilleure manière ya kosala soki esili te oemprunte bachemin bandeko bapesi ya parole de Dieu yaka na bango yaka na mama yo na mama boya na église pour se confier pa basali na nzambe ils vont vous aider parce que mama alobi awa derrière chaque acte eza na molimo moko boye eza wana oyo etindaka motu nasilikaka kaka nalingo sentir mobali te nalingo sentir mobali te or eloko motuya ya malamu nzambe apesa biso eza mwasi na mobali fo bosangana pour bofaire évoluer Maman Chantal, s'il vous plaît. Moi, mon cas, sous son accord qui éclaircir pour de konabiso, scientifique balobani un désir non satisfait et peut ça toujours aboutir ça va toujours. S'il vous plaît, papa. S'il vous plaît. Un désir non satisfait et aboutir toujours na kanda. To éviter la manière dont papa n'a pas aligné parce que papa s'est plaint. Mais lelo il reste à savoir parce que lelo so boketa la même psychologue, sexologue, bazwaka en amont et en aval. Lelo yozo mona que non ngala za ngana problème té mais la manière dont ozo procéder na bolingo na peut-être la femme de papa Tony à lobby elle se sent en insécurité ya lingela bolingo ne ba memelango boy. Peut-être à coli na ba caprice moko ba dorlota et mingi fille à papa et tout. Maintenant papa ça brutal.
même sur le plan sentimental, papa, l'homme n'est pas romantique. Nandenge maman Léonia Lobara toujours na soukoukouna, donc papa a tellement brutal. Babiloko wana nyonso et en kesaka. Amona toujours que mobali oyo. Et puis il reste à savoir plus loin. Est-ce que ça mobali oyo lingaki? Ça aussi. Parce que c'est ça aussi. Papa Gilles. Maman Chantal, nalingi sikoyo. Merci. Merci. Pour Azape, moi na ministère amen. Ayoki mbela mama abeki. Abengi mama, mama ya tosola naye akozala su mwasi akanda te. Papa akosepela po aza mwana ndako akobota mwana bibambuma ya malamu kati ya mwasi wana. OK. Merci beaucoup ma Chantal Kapinga. Merci papa. Maman Léonie. Oui papa Gilbert. Nalingi nazwa mwa telefone nanga kala mingi ti awa. Pona bandeko bando kobenga. Bozala kimia kala tena tufungola lokole. Po boyo keke bobenge ke bobese biso la production na mais maman Léonie. Oui papa Gilbert. Nalingi opese biso vraiment précision. Papa Jacques alobi boye ke 12 ans. Moi c'est moi le cas la ya ba bébé. Ça to comprendre ba bébé. Et puis ma caméra ça nango bien. Kosilika pamba kanda ezali nini. Pesa moi précision, tu es besoin que ça ndenge nini. Papa Gilbert, merci pour la motuna. Merci pe na papa Jacques parce que azo luka solution na libala na ye. Papa Jacques ngana koloba boye. Ndenge ka papa na biso awa boye coach na biso, professeur na biso ayebisaka biso abi mwasi akota na musala ya mobali na ye. Yo pe kota na kanda mama wa. Asili kaka pona nyonso. Olobi na kambo nyonso eza bien. Mais aza kanda lokola bébé. Bon, biso nyonso pe toza na bana na yebi te so bana musu bazalaka kanda bata bota mati 12 ans azalaka kanda to sombele loko bien ato pesi osali cadeau ato bimisi na restaurant to memi ake kosala ba jena baninga azalaka kanda. Maman po eza bobanda babalana. Na yebi te soki na ki fiancé to na ki chéri mais banda babalana 12 ans. 12 ans yango oyo. Kasi yango na lobi te. Soki eza ba caprice ya mama ou bien tant musu pe koza ba réclamation asa mama wana aza penza mosi atanga mapo abala te bazo réclamer pa na bango akota siko na ndenge ya prière makasi ye na papa baluka moyen bakota na prière po makambo oyo eza bango mibale baoko kosilisa te nzamba kolemba ngo te donc soki mwasi ana lobi ke eza nango ndenge nanga so ezala ndenge na ye papa alingi asilika te soki alingi agarde au moins libala na ye malamu atika ezali wana soki amoni ke eza makasi koleka ye moko nzambe akolemba te bakoki koya koprie. Merci maman Chantal. En tout cas azi ba solution est bien. Solution est bien parce que makamusa lango spirituel o ba otu kolo mais maman Chantal Kapinga o bakisi moi liloba moi sukali ni liloba nanga ya sukali na kobeta site kana ba maman Léonie po papa kumisi na nyonso aza formidable mais kaka côté ya kanda mama yaka kaka ndenge ba mama bikanda pe ko pepse libala nkonso papa côté le makaka longola misu nango za mwasi mala mutekende nayo loka bazo réclamer azala kaka mwasi ya ye moko azanga mobali yangwana bachemo eloko wana kwebebisela ye libala c'est que sima nango makambo ezali peut-être kombo azwa peut-être bandeko na bango peut-être na libota uta makambo ezali ba réclamation ezali aya na ministère amen 7e mairie ndenge mama boki apesa ki adresse na 8e mairie mama wana akosepela bakolakisa ye lolenge nini oyo akolongola kando esali ne 12 ans akozonga mwasi na sengo bana na ye bakolanda ndakisa papa kopesa susu baremarke mpona mama te akozalaka mbala kosekaseka. Merci beaucoup maman Chantal Kapinga. Merci bandeko balandi, merci bandeko na plateau. Téléphone na biso ele akofungwama bobengeke bozala kende mupuse pesa juste message préoccupation na tokoyamba yo tozali mpona bino bandeko bayali mpona bino mituna nyonso kotuna eya nango yali na mutuna toyiti kotuna maman Chantal Kapinga. Papa le bis ça fait 12 ans. Wa le colonel bis fungomaki déjà bandeko bakobengeke déjà. Bobanga te bobengeke déjà tokoyamba bino en direct et puis tokopesa biyano. Papa Jacques Nengo le bi maman ali kaka na comportement be ça fait 12 ans. Tout ça le cas papa dit. Papa la kande mukolo. Ya mwana yo mutu
okelamaki liboso ya mama te. Oui. Allô, allô. Allô. Allô, bonjour. Tout le monde maman. Allô, oui, bonjour. Bonjour, maman. Tout le monde vous avez fait ça comme Allô. Allô. Allô, bonjour. Bonjour, maman. On a vu l'émission de direct maman, papa. On a semingi maman. Nengana baboya papa. Oui. Nengana baboya, nekingana mbai na papa. Oui. Au moins neti boy. Alors tu que 12 000 francs ya wenge. Ah ce programme que quand il y a 12 000 tu que le occupé bana. Yo mo occupé ko lata. Soko lo bibe benye no otitu kudu boto dolo ka te. C'est le baka bente bino ko swana matata discussion débat. Neti ngale kudu dolo ka te ke ko bika bana ke ni ke. So la monique na ko si mbongo. Aso na ne loko ke na bo malibala na zo ka pa na biso. Mbengane to boti ba 4. Maman Nanga, merci beaucoup parce que vous avez qui m'ont poussé au PCP. On soit 12 000 fois. Tu as aussi ma fouta. On s'est mis sur le poste de 12 000 fois. Tu as le programme à Wendy. So le bine bongo boye. So vous n'estimez pas que il va il va de côté. Quand vous estimez quand il va il aura pas un bino. Merci Esiko Zali. Merci beaucoup. Maman Chata Kapinga. Papa. On est en tout cas, ba maman, na moni bosiliki Maman Chata. C'est bien bien. Kokende na ne pas ba maman te. Po ba mbali na kare na minito maman bodose. Bodose maman na ina pesa mutuno na e papa. Biano na yo papa. 12 000. Oui. Asala nyonso na mafuta. Yoka na papa oyoki na mafuta na ye moko na ya bana makamu nyonso na 12 000. Soki kaka lobi kanga bisaka kende para bino yaki commerce te. OK. Merci mingi maman Chantal la question. Comment mukili? Mukili za makambo bele. Ngana ko kondana na papa na te. Biso tozo sala na Kisango ici. Tozo mbongo. Salaire ya Congo. Tu éviter papa na sala musala ni. To ko condamner mbala mo te boy. Est-ce que ubali wana sala ka musala penza informel to formel? Informel c'est quoi? Musala ba puta kaye, to aza journaliste qui na koluka. De deux. Ubali wana. Abala eto abala eto. Bana 4. Maman, la maman n'est pas ni papa benga ligue. Musala na Congo. Mbongo na Congo. Il y a beaucoup de gens qui crèvent. Bazomo na pasi. Mbala mususu bozina ye. Ezala muke. Mais loko ngana zo konene papa po alzolo bana ko somba bilamba te. Soki a pesio 12 000 € olia. Bazana bana boni. 4. So il faut faire un bolia te. So ça combien? Wana yo lobi alobi eloko ezate bopesa ye. Repas ya Kinshasa ya kitoko oyo bato balinga mingi. So ça combien? So sombeli bana madeso bolia te. Mais papa na zo condamné yo. 12 000 papa na. Mama yo ka pardon. Balembe. Bana 4 so baza bana mike 12 000 papa to. Papa na. Oyoki alobi apesi aja bana te. Apesi bana kamote. Mais lelo to loba. So ça combien? Ba 8 000 presque. Na madeso boza na loso na bolia te. A préciser pe yango te quand même. A préciser te. Maman, koboma libala on a te. Musala na Congo eza pasi. Yo, tia mabolongo na si. Sambela nzamba pesa mobali na musala ya bien. Mala musu mobali musala eza ya malunga te. Atoke de kotirenga na kitasa mo na dossier. Voilà. Merci. Papa Tony. Oyo anola nanu mama. Oyoki motuna na ye. Tanto kola to ba kaka. Ba mama na biso basaka ba miracle. Tanto ba ndeko kola. To ba ka. Ba mama na biso ba nosa ba miracle. Combien papa ba notika wana biso to éviter. Mais maman est capable de faire ba miracle. Pourquoi? Et c'est paysana papa. Yebisanga siku maman. Bozui na bino, bozui a papa et sali que ndeko nanga apesa yo 12 000. Peut-être moins compréhension il y a qui na maloba. Aibisi yo que non 12 000 ya kolia. Yo yoki lokoko teki depuis ya kolata
abi asalela ngo bongo kolata ngo elamba ndenge alobi teke osalela ya kolata 12 000 c'est que papa azoka koleka 12 000 non yanga na 1000 azwaka te wana peut-être eza nini façon na ye peut-être ndenge alobeli mais soki na totangi lisolo yango malamu difficulté eza na mokili oyo fo futela ndako fo asala mboye est ce que olingi salaire nyonso baye nango balongoli mpa ndako Mama, nafutela yo papa Tony, papa, mama Boki. Na banzi esali opasi mama supporte eloko nga nasengi na yo mama esali opasi ye apesi lamba bilobo ya moke na mbongo mobali na kotikela yo lamba ngo soki okoka 2 jours oza mama nzambe akorevele yo malmayele eloko esali ye pasi ya bandeko olandi nde mama na biso alobi boye papa atikelaki 12 000 aza na bana 4 soki asengeli bamboka mafuta ayebisaka ye ke oye commerce te kanga biloko na yo kende baterme wana ezolebisa etake mama okoyebisa ndeko na biso nini mama Maman Chantal, papa Gilbert, nayoki pasi na motema. Esali nga maman. Amitié na place ya mwasi wana. Problème moke eza ke soki bozobenga bamama biso tomitiaka na place na bino. Okotaka na baprécision. Papa asalaka mosala nini? Po toyeba comment tokodéfendre yo, comment tokopesa baidée. Po nga nakopesa baidée ke no mama nde omoni wana 12 000 eza moke papa naza motema mabe. Je ne sais pas papa azosala mosala nini. Or soki bozobenga avec précision, mais malgré obengi sans précision. akokoma ata na SMS akorépondre na SMS toyeba papa asala mosala nini. Bana baza âge libre. Ata bino moko bapapa bisika boolanda biso. Est-ce que 12 000 eza mbongo te mafuta ya kopakola nzoto na kati bakola mafuta mbila papa wana tozongi wapi na bwende to na nini na ekanga kuna bakola mafuta mbila soki na mbujimai bamboka nyonso ka bavillage mama bongo ata bato na mboka bapakola mafuta ya mindele alors seke baliaka kisalaki ndeki. Et c'est impossible, papa. Place où vous nous suivez, pourquoi vous faites la vidéo bâtiment? Maman, n'a pas fait le roman. Pardon. Merci, maman Boki, maman Karine, Pessio Maloba, Oyanolano, maman. On a vu que ça lui passe. 12 000. Pour l'eau, on a beau de pétition quand même, mis ce qui tâtait. Il y a un maman. Beaucoup de présidents à Titi Nanga, ça fait mal. Quand j'ai toujours dit ici sur ces plateaux, les femmes souffrent en silence. Omonde ka ba papa ba ongalisa bongo parce que bango nde bakotisa maboko na poche babimisa bakei bazongi bakuti basani likola mesa bale atiki 12 000 na suki mwasi suki fusi na mutu elumbi na suki ya maboko lokwa lycée mais ye muta liboso fe akoyebisa mwasi wana ta tête pu. Mais quand on a 12 000 ou on a tel à Chantal, 120 000 francs, c'est 12 000 francs, donc à dessin de $10. Souki, bilamba, kolia, lelo mwasi wana soka le bino na kendata ya matembe mupiku 300. Atena lambata matembe la tête 2 jours. C'est le premier monsieur qui viendra se plaindre. Yango boye na sala ka sel à verre na lembi. Maman, et si kozali nous compatissons avec toi maman. Toyo kapasi na yo. Mais ngai na opeso stratégie mon aloba awa moi c'est la stratégie. Au moni kana 12 000 francs là na. Lelo se sacrifier au moni baninga peut-être ba otia kabelo yo tala kabelo na musika. Tika na kabelo wana. Buka mabolongo zwa 12 000 francs na chaque jour mais kako fructifier yango. Ça la programme lelo ata ya 7 000 francs. Lobby soko za lopango au moins mabele ezali lona tama tembe. Teka ata mwa makoma matungulu mikolo yo namoni fruit moko ezobima aba manga mama ekitsone lote ndenge papa Tony alobi moi ça sala miracle mais miracle ngo pe babanda pe ne loko moboy parce que toi pe ba yesu te et loko ezate mba moko betika quelque chose est bimi mais maman c'est sacrifié par rapport ya bana parce que lelo bana so ba liate ba ko ya na malnutrition ba ko sa maras ba ko sa quoi encore l'homme là aloba ko za moi simon maele te ko linga o azongala plus que yo au nom des enfants maman cherche à faire quelque chose na yebi ke nzamba osunga merci wana ezali maloba femme cadre maman esali pasi mais ozwi biyano na ye zwa mayele wana salela ngo nzamba kofuta yo mama Léonie Mujaka okoyokeke mama au kobengisa lebi papa Gilbert na mama Chantal papa kotikeke 12 000 francs na ebite
bien que au moins maman Michel alobi bobenge ke bopesaka précision parce que mobali asalaka nini akotika 12 000 alina bozwi ebele alina ndenge nini mais bien que cela tokopesa quand même plus de solution. Maman Moudjaka, à vous. Merci papa Gilbert, maman Chantal. Pamoyo esali biso nyonso motema pasi po toyebi bozwi ya papa te tozomona ke papa ta mosusu aganyaka mwa mingi mais apesaka mama 12 000 soki 12 000 yango ezalaki mpona bango mibale ça va mais bana mike bana ti 4 bana wana mutu na mutu omoni mpo osepelisa mpe mwana ntango mosusu oke wenze mwa biskuit oke wenze mwa dole opesi mwana donc bana wana ti nde bazali wana bayokaka sango ya biloko wana kaka epai ya baninga ke baliaka dole ke mwa biskuit ezalaka mpe na ndako mwa eloko moko mwa jus ezalaka na ndako bango bayokaka kaka sango bamelaka yango te mais mama tosala boni lokola oyaki libala mpe olingi mobali no mpo nde nazoyoka olingi mobali na yo balebele asa yebisa alobi kanga biloko nokende okendeke te mobali akoma kochante yo boye ozokanga motema alors na 12 000 wana apesaka yo soki omoni ke na 12 000 wana osala nango mwango mbongo ndenge mama Karine alobi soki okosala nango nini nayebi te mais kana nokotala mpo nzambe oyo ya biso apesaka na ye soki ozwi kaka 12 000 wana opresente yango epai ya nzambe obitalanga mbongo bapesaka ngai yo nde mutu ozali opesaka nini libala ke bato basangana babalana mpo babota batondisa mokili mokili yango nayaki osopesi nga bana bango oyo sikoyo na 12 000 nazoyeba te na banda wapi nzambe apesa o solution mais ka vraiment kosunga papa wana moke kotombokaka te ka ndenge azoya apesi 12 000 olobisi ye na mwa ba 3 heures boye na R13 yo mo oyebi bosololi bien yebisa yebi 12 000 ezokoka te na kanda te na malembe nyonso na kasi ya banda komata moke koma mwa 15 ta mosu ekomi mwa 20 tokende bongo ti okomona ke makambo ekochange na matata te mpo bana baza na kati ya solo na matata te mama Chantal Kapinga en tout cas na banzo ekibi ya bandeko na biso esungi esika azali mbela ya mama na biso esika ali yo kobakisele nini mama napesi mama wana merci po andimi allo papa oui mama mama wana wacha kobenga liboso wana dari neti mobali nanga aza ingénieur aza mpe na baélève aza ingénieur aza mpe na baélève nde asalaka mwana nga liboso aza 11 ans oyo mibale aza 6 ans oyo misato aza 4 ans oyo asuka na nzai na maboko aza na 9 mois. est ce que na libala bobalana obandi kaka libala yaka tobalaka vraiment succèdement abala effectivement est ce que azali ingénieur ya nini ingénieur na ndenge nini oprécise ingénieur ya nini abongisa baclimatiseur abongisa baclimatiseur azali ingénieur ya foi asala foi allo ape ya belève pardon nalingi botomboka te botombokela ngai pardon ya solo mama toyoki vraiment tokozongileke yo papa mama Chantal papa bakisele mama mwa eloko moke nasukisa napesi ye kaka merci mama tala mosala mobali na yo kaka ndenge bamama balobi ozali mwasi akreyaka makambo ya malamu oyo ekosutukisa mayele ya bato na ya mobali bozwi na ye eza moke mpo eza bamisala moko eyaka nango kaka occasionnele ezalaka ya mikolo nyonso te mama zwa ya moke wana soki atikelako 12 000 liata 8 000 to 7 000 de wana bombaka to 3 wana bana mpe bazozonga classe makambo nyonso ekozala na mutu na yo karte oyo kotia ekofuta ekopesa mobali mayele oyo ye akozwa kobomba te akoya kolakisa bo bavi na bino emata bomona mpe makambo malamu motema no ezalaka na kimia melama ya piyo
salela makambo ya balobi soki omoni ozokoka te ya koluka biso kita kaka na ministère amene etake mama cadre oyo etali mwasi ezalaka ti okobendelaka biso papa akoya mpe na cadre ya papa libala na bino ekozala formidable mpo mateya bi ezali oyo ekolakisa ndenge nini okoyeba kolona mpo buka ya minene. Merci beaucoup maman Chantal Kapinga. Merci banizo alandi papa wali ingénieur ya froid marché pe alaka te mais il faut oyeba sikoyo orienter mbongo misolo ozwaka lelo soki osali marché ozwi $500 okoki mpe kooriente parce que bata mosusu marché ezala nango mikolo nyonso te mama Chantal okoki kozwa mwa mbongo opeseke mama bobalolaka botiekene commerce de façon ke esungeke bino yo mama mpe mikolo papa azwaka bamarché soki apesi yo mwa mbongo ya mwa mingi il faut obombeke obalolaka yango mais soki apeseke te soki apeseke te atikala opese te soki apeseke te koboma libala te bama bapesi adresse moko ezali awa na 8e milimaka te yaka okuta na bamama ozwa mayele ekopeso bastratégie libano ekozala kitoko okosepele ya solo mama Chantal Kapinga namoni ngunga na biso tokomi na suka émission ali kitoko makambo kitoko eumelaka te mweteke kembangu biso okokompreneke teke ngunga na biso ekoki mais lesi mingi na tata na biso les professeurs Ntoma la pole pom tombo kalombo mutoto memi na bandako na biso lelo esekoyela mingi na bino ba téléspectateurs boyeka mpe boyokeke mpe professeur bomemeke na bandako na bino bisengo ekozala kolela ekosileke ba 12 000 francs ekoyala te ekoboma ba 1,200,000 francs totondeli bino totondi mingi en tout cas botika malamu botanaki na bota na bino biso tokopesa bino rendez-vous na semaine okoya mais lobi na 17h ezali rediffusion bobengeke bokomeleke biso en tout cas merci mingi ciao ciao tokutani malamu.